bato bazake na famille na kokokate, mais ake kofandela ngo na famille ya bato. Voilà. Elle-même, elle est venue sur les réseaux sociaux, ayaka na eloko mo na YouTube que histoire vraie. Donc, na histoire vraie, wana, elle parlait de elle-même. Nous, on s'est pas rendu compte. Au moins, ka batu mutuso boko kotoyer, bon mona ke kaka, makam mabe, abe banaka na batu, makam ninite, vous savez pas d'où ça vient. Ayaka, na ba histoire vraie, histoire moi vraie. Asaka neti mo eloko ne na YouTube, elle parlait d'une histoire vraie. Donc, histoire on n'a pas su ça jusqu'au jour où papa naye apparaître dans les réseaux sociaux. Pour papa naye y a dans les réseaux sociaux. La première fois, tout le monde a youtubeuse au papa naye a dans les réseaux sociaux parce que elle papa naye que yé a kendo détruire famille ya fali. A kota kana famille ya fali o ezakaka histoire mo ya mukie Niki ex mama ya bana ya fali bazo discuter na belle sœur na ye ya asomba azwa dossier wanda akoma kokende ko décortiquer vie ya nana akota partout na kati ya famille wana jusqu'au moment au point que papa na ya kokate aye ko leka pa collègue na biso mo ya YouTube aye ko lobake non trop c'est trop, elle doit arrêter tout tant amoni papa na ya sali apparition na réseaux sociaux et pas collègue na biso na komba Kofax na pesi mbote sikaza et déranger ye mbamoko ye pas sali sorti papa tu sais j'ai été dans ta maison à l'âge de 6 ans boye j'ai été abandonné, tu avais l'argent, mais j'ai souffert, maman est morte, j'ai dormi dans les églises, j'ai dormi dehors, abandi ko lela na live, aeko la kiselo komoko po papa na ya. Seul mutasona na papa na réseaux sociaux, c'est elle. À Léli, on a compris qu'elle a vécu une vie terrible, qu'elle a été vée à l'âge de 6 ans. C'est pour ça ma maman, elle est venue me rechercher. Donc, apparemment, c'est un enfant qui est né hors mariage. C'est-à-dire, papa na yazaki na mwasi monandaku, abotie na libanda na mama na ye, mama ke kochika ye pa papa, mwasi ya papa belise libele. Mwasi ya papa qui avait un enfant de même âge que elle, qui allaitait. Donc, ça dit que moi, ça, papa ne m'a expliqué biso, que moi, si na ye, abade kwa lete, moi, na o ya bota, plus ye, o ba ki ko chika. Qu'est-ce qui s'est passé dans cette famille pour Azala V, à l'âge de 6 ans? Qui l'avait à l'obate? Et comme il s'y est aigri. Situation où il y a vivant na papa na bango, elle n'a pas reçu d'amour. Papa na a rejeté, maman na kozwaye. Après, elle nous a expliqué que, même bande quoi papa na ye balinge ko zoye te po bazo banga papa na ye c'est que o bande ko ba reproduit pas Enoch au moins na minito même papa na ye azo banga ko zoa Enoch po ya ko créer bango ba problème. Moi il y a sa famille qui m'ont appelé, ils m'ont dit maman Congo s'il te plaît ne nous enregistre pas ba relater nga histoire ele kana famille na bango ya makasi. Ozo comprendre papa. Cette dame azana ba problème moko. To s'étonner tendenga ataka ba na réseaux sociaux. S'il vous plaît. Elle a vécu une vie terrible. Na âge à 6 ans. Soi-disant. Elle a été V-I-O-L-E-R. Nanda kwa papa nae. Aïe s'appelle papa nae. J'ai été V dans ta maison à l'âge de 6 ans. Qui lui a fait ça? Son père, c'est l'un de ses frères, Sentinelle, Toyebite. Donc, wana nyoso, oh yakola nango. Après, elle a connu des hommes. Apparemment, première fille na abota na camarade de papa. Et même encore ba problème na famille na ye. Après, elle a eu Enoch. Soit disant qu'elle galérait trop dans sa vie, elle a eu à laisser Enoch na papa na ye. Papa Enoch qui peut apesi mwana na ndekona mwasi Enoch ake Angola. Enoch ake Angola ake ko se débrouiller. Na tante na ye. Enoch a mal vécu avec sa tante. Tante na bokolié mabe. Dans la souffrance, continue ko kende ko yiba bwe na bwe. Et ça dit que moi na commis des fois. Mais moi je me dis, de l'âge de 5 ans que tu as vécu avec ton fils, au sunelié, bokabwani na papa,
yo zaki na situation te, yo pozo se débrouiller. Otiki mwana pa papa na ye, mwana ka Angola. Pourquoi tu as mis si longtemps quand tu as accouché de troisième enfant? Pourquoi tu as mis si longtemps pour aller récupérer cet enfant? Même si tu vas récupérer l'enfant et que l'enfant a baby, tant qu'un baby n'a ma boko noté, il n'y a pas de problème. Toi, tant que maman, tu peux rattraper ça. Parce que l'enfant a été détruit parce que tata moi si a boko lié ma bé, a pessé bolingote, a tindi na ko yiba, et poussé moi, et tindi moi na koma des fois. Mais tant que yo maman, o récupéré moi na yo, o bandi ko témoigner l'amour, o bandi ko mema, et pour y lobi que yé a kola na si femme si. Ce qui sait, na yebi na ba église na bango te ya maman olangi, a koma mukala baba, ya ba na maman olangi, ba koma ko tinda ba voyage o ya laksa na miso abato. Ozo comprendre. Mais tant yo leki na nzela wana, pourquoi ne pas aider ton propre enfant? Cette femme est démoniaque. Quand cette histoire est arrivée sur le réseau, Vienanga, j'ai pris mon téléphone, j'ai appelé la personne. Nabitala, moi na moko ye awa, a prétendre Azo prétendre dire que c'est ton enfant. Alobi te, aza mwana nanga te. Moi je l'ai cru parce que dans ma tête, comment on peut nier un enfant qu'on a mis au monde? Malgré des souffrances, on peut pas nier. Donc, nga nandimiye. Nga pétan batubazo réclamer nga Mama Congo, viens faire l'analyse sur Enoch Bwenabwe. Nga pe nabite, aza mwana na été. Parce que c'est elle qui m'a dit. Quand j'ai vu que les gens ont insisté, on continue à insister, Mama Congo zo kosa, o sali analyse bien te. Na moni ba photo bimi, na ba tatouage, na ba ressemblance, na zongelie lisusu. Nabi mais non. Regarde quand même toi-même. Abinanga non, eza mwana mobali na bando vivre na ye. Mobali wana akufela ki mwasi, na kuta na mwana bébé, ngape na zaina mwana, ngamtu na bokola ti na 5 ans. Ozoyo ka vie nanga. Nga siko na ebise nga lobi mais soki mwana oyo obokola ti na 5 ans, bongo fabi ya mama na eba kufa wana, bazo moni na réseaux sociaux te. Voilà. Après, je lui ai dit, mais il n'y a pas de souci. Au lieu de fâcher, au silica, explique aux gens que, na moi à comprendre, peut-être que cet enfant, on l'a menti, que ta maman c'est un tel. Mais yo comme webi koza maman n'a été expliqué. Mais j'ai vu que elle a commencé à yakoya, na kofinga, na ba méchanceté, non. Quand on réagit comme ça, c'est qu'il y a quelque chose qui se cache. Tant yozo ko enregistrer batu ozo bomba Mama Congo na ebi ba vie na yo naza na dossier na yo mais yozo na dossier à moi na moko boaka ou eza plus grave. Comment yozo luka dossier à Mama Congo vie na ngande yo yebinga okanga na mwana mususu pa o naza na non na mona no bana ngana tito kuta na tito mona oyebi vie na ngate mais yazo loba nazwaka ba dossier na yo na yebi est-ce que ngana viva via lokuta yo za kutu na dossier ya makasi o wangani mwana moko abimi na réseaux sociaux soni tala ressemblance viens nga obinza ba ama kasi mwana ka oyo wangani yiwa na zwiyo na sima apesi ebungu tulu apesi mwana moko bana ressemblance makasi okoko tali makasi bana ressemblance mwana oyo zo linga oyo finga ka batu na réseaux sociaux tala mwana munene tala mwana melaka 3 litres, soki 5 litres ya biliki. Mwana zana démarche, ozoe bate gauche wapi, droite wapi. Mais yem ta finga abatu na réseaux sociaux. Yem ta finga mitakala abatu salite, mais azana na mwana mobali, azana du mal à kotambola. Azana du mal à kobeta démarche ya bana mibali ya solo, ya âge na ye. Azana na mwana o azana surpoids. Eza ma finga te, eza foko talisa ye. Po afinga batebele na réseaux sociaux, nzaba komi ko zongisa ye na nzela o ya finga. Afinga batu misusu, ba mama misusu, boza ba mama nyoka, bobota bana boboko la te. Mama Congo, zana. Omoni, Mama Congo azo finga mwana ya Sarate. Azo expliquer que Sarah finga ka batu. Ok, ye moko paza na mwana na défaut mwana tamba zo expliquer azo ko finga te. Afinga bana ya Raisa Pindi ke bazaba kizengi mais ye moko azana mwana o azana surpoids azana mwana o comprendre o comprendre ngate Mama Congo nazo répondre mutaza na comprendre batu ba ka sana akaniso dire yo como finga yanga na bité yo zo finga te yo zo pesa ni exemple te no finga te papa nazo talisa ye na réseaux sociaux afinga ba mura afinga ba lekechu
mais ye moko aza na mwana mobali na sima o azo ressemble na mwana te afinga même mobali ya Maria Tumba tala tubi Pepe Kale mais ye mo aza na Pepe Kale eza mafinga te eloko ka auto finga ka des fois batu to yebi te tozana ngo na ndaku ozo comprendre basala video mo ba olakisa mwana na ye na âge mwana aza na ngwana aza na surpoids azo koka même pas kotambola nazo finga te ozo comprendre to leki bongo nga nazongele 3 fois pona makambu ya Enoch 3 fois na benga ye na téléphone. Cette dame est une personne qui n'a jamais reçu d'amour. Elle a déjà un sérieux problème au sein de sa famille. Papa na ya boakaye, batata mwasi bazwa ete, maman na ya kufa, asala accident, abandi koke na ba église, soki na ndenge ni na survivant na ebité. Donc, ça la dérange pas elle aussi de rejeter un enfant. Eza na batu misusu ba viva ba rejet, na tout na bango ba pesa bolingo. Mais ye azo préféré apesa bolingo boko alobake point faible na eza mobali moko o akuta neka kala awate o azo kokozwa santé te ozo comprendre au lieu d'aimer son propre enfant même ibalo ba vivre na ye même mobali azo vivre na ye a mutu esala bien te moi so aviva na mibali aboti na bango aza incapable ya ko reconnaître bango na bana o baboti akoko lingo ndenge ni e bongo siko bana yo moko siko ozo comprendre parce que l'homme avec qui elle est là aza nourrice aza mwana atika lakana et bungu tulu pendant que ya sala ba voyage batu mingi ba se comprendre te pourquoi elle voyage pas avec son gars parce que elle fait pas ses propres voyages ba futa kaye siko kanda azakalango ya papa na ye parce que ye kanda na ezaka ya papa na ye que tu m'as rejeté. Tu avais l'argent, papa tola, ozana mbongo boko langate. Siko kanda ya papa na ye atela ngo biso na réseaux sociaux. Soka sombe lamba, concurrence na biso. Soka sali voyage, concurrence na biso. Alors que biso toza ba concurrent na ye te. Ba concurrente na ye pété. Eza papa na ye muto et comment donc ye souci à vie na ye a reçu pour approuver papa tola ke ou abandonnanga ta lelo na bonga. Yango makambu nyonso tu oyo Enoch azo subir ye ezo kolobele rien na baso baza insensé bazo kende na ba live na ye ke mwana impoli bwe na ozwate bazo bosana ke ye moko aza nanu impoli ye moko nanu afinga kape mwana wana siko elo mona lobe cette dame quand elle passe sur les réseaux akamusanga aisi biso biso basi a poto toza ba okapi to boujaka te parce que y a un voyage. Alors quand tu net que y a zo gérer vine koleka biso. Y a ba voyage wana so lobe katani azana retraite te. Biso bato apoto nde to salaka. Alors quand ça que toza ba okapi mais biso to lam katongo to kenda misala. Tozo cotiser na retraite. Lobby toko lia ba retraite na biso. Azo comparer biso nde to kenda misala na yende batinda kaye kende gauche kende droite. Azo ya kotalisa biso ba santé na biso ke batebele ba ebi état de santé na bangote tozana poto to ana ba carte vitale o ya yebite na Kinshasa tozana ba sorte nyonso tu na ba médecin na poto o yekutu na Kongo koko consulter te mais yem ta ko betela biso masolo ba médecin ke biso to yebite pona nini po yoka ke ba operanga thyroïde. Yango kama yoka ba operanga thyroïde azo ko yebisa batuke ba fille ebele baza ba maladie donc ayebi même pas que thyroïde eza ko la goitre ça peut arriver à n'importe qui ngakutu aba operanga na fute lo côté carte vitale mtesa makamnyoso donc abeta kama solo a poto comme ça ayebi poto mais pourtant akomi na pota na posa pe ya koya ko s'installer na poto mais ya loba na kalaka yo vivre na poto te ye Kinshasa et futaka ye aza bien mais akomi na posa koya ko bwaka ngunda et puis ngunda koya ko bwaka ndeti na minute ezaka ya ba deux fois et donc azo reprocher mwana na ye yoka papa na nga nazo expliquer yo et donc azo reprocher loba mais loba vient nga na ochoka entre parenthèses na pousa mukie bongo yo continuer lisusu na belo mo po fila idemo ye kimanga nasi bozolanda mama kongo mavazolo bazolo ba calmement na sepeli na ton oyo azolo belela mais sepeli singa parce que bato ya boye ça rapene kota batu bien parce que il faut azala wana po a combiner a encheminer na biso omoni nalandi ndeko moko azalia wa être formidable à apprendre nga na commentaire que Saratola a menacé même papa na ye que ana mutakala papa na ya ko bimisango
Ce qui est pena bongo, c'est grave. Nandi sunde ko moi si moko soso d'aller à maman des garçons. Alors bien, ils ont un problème spirituel. Oui, effectivement, ils ont un problème spirituel. N'a pas la place où on a pour expliquer yango. Ne konanga ina ni Elena Peniel. On a vu dans le loro ni ko na bossa lo kalo bilinga ya na ko maki na bossa ni. Bref, nena lo baboye. Omoni makambu oyo sarato lazo sibir na mwana na ye. Eza ba retombe ya comportement na ye vis-à-vis na ba para na ye. Omoni na kopesa bino conseil. Bana nyonso oyo bobotami hors mariage. Bana nyonso oyo bobotami ba para ba kufa me oke kola pa bandeko to oke kola pa ya batu moko boye ba nyokoli yo ba faire souffrir yo. Na kopesa bino conseil. Eloko moko te sa makana se awa ya moi sanke nzambe aye bato azala o terre nango. Ba place nyonso bino bo se retrouva. Ba boaka bino, ba tika bino, mwasi mwana makangu oboye. Eza ba école ya formation. Sikoyo tala bisika yo witaki, tala sikoyo etana yo actuel ozandenge nini. Tango muso komi na vie ya bien, tango mususu ye poto, tango mususu ozapesi muka munene, ezalaki pozwa courage, ozwa force, et motiver yo, et activer yo, et booster yo, okoma bisiko zali. Siko eloko nini esengeli na bino bo yeba, bo fungola matoi, bino bato bo tikala na ba haine, ya bana ya papa o bakola na ba enfant légitime, bino bato bo tikala na ba haine, ya bana ba noko, batata moti siko kolela, po ba nyokola kayo, bo tikala na ba haine, na koyebisa bino ba haine wana eza ba blocage eza mabe. Ça veut dire quoi? Tangu yo sikoyo s'en sortir na vie, ndenge yo mona pasi, okoki jamais kolinga batu mususu ba mona pasi o lokola yo mona. C'est une façon ya ko apprendre yo ke paso yo o mona ki okoki jamais kolingo moni sango mutu mususu. Mais soto zo continuer kolingo moni sango batu mususu po yo bakolisa yo na pasi po yo viva mabe. Tana mutuna yo ke eza mabe raisonnement wana to esprit wana foko longola yango. Siko eloko mususu tokoloba yango yo. Omoni na vie soki mutu azobeta na mutu gazon ke ngai okomona et puis gazon eza na ndenge ya impolitesse na ndenge ya masumu ke ngana kolakisa yo ngafo na bonga nga okomona boy na boye. Donc mutu wana bola nanga siko bien place nazo kende. Mutu wana aza prêt ou aza prête ya ko accepter tout to ya ko sala tout pour réussir à prouver batu to kenesko to kota. Donc na côté spirituel kotala mwana ya Sarah aza mwana na ye mais yazo wangane alingita ko sentir yete biso to koli na ba quartier ya batambongo to vivre pela batambongo to bi makambo ebele soki siko spirituellement mbongo ya Sarah tola eza lié na kobeba ya mwana oyo nanya koyeba mutakoyeba eza te po yeba ngo foza la muto za spirituel o comprendre ngo soki siko parce que soki omoni muto azana mbongo ya kisi to muto azana bozu ya mabe soki abebisi mutu akolinga mutu wana te akolinga ko sentir yete siko ye Sarah abeta monde inga loba ke ye fois bonga. Donc, nazo sala analyse, na confirmé te. Donc, c'est peu possible. Bozuna ye, e wita na nzoto ya mwano yo. Soki apesa mwano na kisi, yango mwano ya beba, akotika la kolinga yete. Viens rigole. Donne-moi aussi un peu la parole. Tu vois le parole que tu es en train de dire, c'est vraiment vrai. Elle est montée dans un live là où elle a dit aux personnes que je ne veux pas que vous êtes mes personnes, je ne veux pas que vous aidez moi noyo parce que sinon babombongo na bino na makambo sala ekobeba. Maintenant moi je me suis dit si c'est un enfant que tu connais pas, comment est-ce que tu peux savoir que ceux qui batubazo aider Babylon na bango ekobeba? Qu'est-ce que tu as fait sur cet enfant-là pour okoma oloba bongo? Donc ça rejoint un peu ce que tu es en train de dire. Merci. Maintenant, je vais faire comprendre aux gens. Une personne qui n'a pas vécu, qui n'a pas reçu l'amour, qui n'a pas reçu d'affection, ni
auprès de sa mère, ni auprès de son père. Personne oyo ndenga zana avivaka sans famille. Même quand elle vient en Europe, ici en France, elle a de la famille du côté de son père, mais avec qui elle ne se croise pas, ils ne se voient pas. Ozo comprendre. Muta boye akoki kwa koluka affection na biso na réseaux sociaux te. To détourner na ye, to trahir ye, to témoigner ye dignité. Qu'est-ce qu'elle peut s'en foutre puisque na famille na ya zoate, puisque elle-même elle sait même pas c'est quoi l'amour. C'est quelqu'un que akoko kabwana mutu na ndenga sete. Prendre seulement l'exemple de moi. Elle n'a pas seulement commencé avec moi. On a déjà eu à se confronter déjà dans le passé. Mais quand on s'est retrouvés, on se parlait. Ngana evita ki nanga ke, même si on va pas se parler, toza mikolo to na ngosu na réseaux sociaux te. Na kimiye na ba façon nyoso. Ozo comprendre. Et puis aza mutu oyo, soki azo loba. Elle essaye de convaincre les gens comme si c'est que elle a dit que c'est la vérité. Au moins, hier, neti na ba groupe moko ya ba wou. Elle-même, elle est venue, hein. Aye koloba. Maman la bino azo gagné. Bozo bundana paradis. Bozo gagné. Elle a commencé à adorer cette personne. Mais tant amoni ke batwana bazongi se lié adoration wanate. Yemoka komi. Bozo gratenga visibilité. Mais yem ta koti na makam na bango. Cette dame, elle appelle les gens des bipolaires. Mais oh, yemo kwa lobaka ye bakate. Yem ta koti na makambo batu. Yem ta ke ko adorer mama batu. Mais tant amoni batu wana ba répondre positivement na ba tante na yete. Abaluke li bango. Botie live nanga pa na bino. Bo rediffuser live nanga chez vous. Bozangi actualité, bozwa ko gratenga. Mais c'est toi qui es parti te mêler dans les histoires des gens. C'était entre Batouana Naba paradis. Yem take kota. Apa komi, ngaso nazaki mami na bino na kolingate. Mais non, c'est toi qui es parti les chercher. Tango moni, donc azamutumo akenda koluka soutien. Soki ba moni bo aboni bo pesi soutien wanate abaluke li bino, akomi ko faire comprendre batu comme si bino mtubozo gratter ye. Ake koluka ba petit compte. O bazaki na TikTok awa. Pour ba soutenir ye banda kwa ko fingele batu. Ale tong ba petit compte wana ba komi ko kumisa batu misusu akomi na yebi binote na tinda binote. Ozo comprend. Pareil na ba page. Là où elle passe, à détruire tout papa nanga rico. Ayaki awa ba page bazaki tranquille. Ye muta ye na mbilika mbilinga na ba page. Aye kotia division denga bandaki na YouTube. Donc moi j'ai compris par là que c'est une personne. Quand je commençais à comprendre la personne, je me suis retiré dans le calme. Tout ba monaki. Na komi kosa la étude de la personne. Nabi si une personne est capable, 9 mois de grossesse, avec tout ce qui est, envie de vomir, envie de manger telle chose, malaise, tout ça. Au boti 9 mois, au fond d'une mois, à âge à 5 ans, tu es capable de le nier comme ça aux yeux des gens. Tu es capable de tout. J'ai commencé à me retirer petit à petit. Même l'histoire de Noc, je venais pas en parler. Na supporté nanga batwa banga que Mama Congo. Elle dit que les gens la soutiennent pas. Mais elle a passé son temps à être soutenue par des gens, mais azong zakara ma bé. Nani Raisa Pinda soutenaye afinga. Akenda ko luka sekou na ba loponga ba mongo ba afinga. Ake ko luka soutient pas on est là afinga. Même batu bazane sikoyo elle va se retourner. Ba biso oyo makamne to lobela te poto kunda yango. Beaucoup de gens qui lui parlaient quand il y a eu l'histoire de Noc, on n'en a pas parlé pour Esselanine. Tout ça, ils ont formé un soutien. Ngaku tuna bima, na ko bakeza mwana na été. Donc azamu toi témoigner bolamu tellement que elle est dans la rancœur. Yazakana bato ba pesa ke mbongo. Au moins ti azo voyager wana, azam mwana bitinda bato. Magabi mana miso bato ke ye boss wa foutre la daba immeuble à kala na époque ya Kasavubu. Ouais, koko quoi ya paix du jour au lendemain. Oso comprendre. Oh, nyoso enoka yo subir. Les gens ne comprennent pas que ça vient. Et ça singafumbwa. Ya famille moko boye. Yango azana facilita kokota na famille ya batu. Asala sambla kwa aider mama Vicky. A bomba kande biloko ya mama Vicky pour attaquer bana na ye. Et loko esala ka kokate, bana wana baza aimer na réseaux sociaux. Peu importe ma bena bango. Et puis amona kazaka soutenir te akangela biso kanda.
ndenge tokotoya kokopupola bamaria te tomona ke mama oyo mpe akomi kodekone omoni so ozokotela mama ozobake bana boza impoli me bokomi otala comportement mama mpe aza impoli neti bato baobenga Enoch impoli me so batali bien mama mpe azofinga ye bato bakomprene ke te mama vi ke eza boye te akangela biso kanda wana na makambo ya bamaria me bamaria baza très forte bazaki très soudé mpo bacombattre ye asala bongo pa Niki ake kozwa makambo pa Niki apuse Niki ya kokota rando na bana Niki na Fali abandi kokosa makambo o naza na ba audio bano baza mitema mabe elle a la facilité de retourner sa veste au fait ozo comprendre te papa langa zana expliquer batu balanda biso bien ozo comprendre elle a une facilité de retourner sa veste abenga biso ba bipolaire mais façon oya se comportaka elle est partie soi disant après ça qui soutient à Niki tanga moni bakangi ye abimi boloko abina se retourner à kiko kosa ba warrior que j'ai des audio Niki alobaka boye banoyo babalukila papa na bango apta pito pale na famille à Batou et moi j'ai compris que une fille qui n'a pas vécu l'amour a évité qu'est-ce qu'une famille elle aura la facilité de détruire les gens c'est qu'elle est en train de faire donc Dengezana a sacrifié Enoch Yeboko ebi ou esika sacrifier Enoch. Yangwa lingi batuba aider Enoch te. Elle attaque toute personne qui aide Enoch. Azo liga bimisa Enoch impoli na miswa batu. Mais Enoch il est à bout. A komina à bout. Batebele ba ke mama Congo o changé malobate. Je pouvais pas imaginer que mutakoko wanga na mwana. Ngata ngabena nga keza mwana nete. C'est normal que nandi ma vie nango yebinga. Comment nakoki na sala kana bana? Je travaille avec les enfants. Comment je peux supporter que maman moko boye mwana ye na réseau social ba ke te mwana na nga te ndenge ya loba na nga mais nzambe penda sala makambu tala ressemblance taka ba photo mi balo tie tala siko Sony akokana pena makasi Sony aomona su ndenga koya na réseaux sociaux te azolinga a détourner makambo Enoch akosona na mama Congo ndeti vie na nga ndeti yeso akaya kosona na nga eloko nini ya obimisa songa obino boyebi nga te na koli na misu na bino nazalaka awa na bino na 1 euro na 2 euro na kolia na nini to partage na bino eloko nini ya ko akoloba na batu oyo batu bayebi nga te eza Sony aolinga détourner regard na ye ako finga batu alors que azana grave problème c'est une mauvaise donc yekout na ko bake aza tueuse en série parce que o azo sa le nok ça tout va boma batu et puis ndena lo banobe papa nanga cet enfant est en danger elle est capable ndenge mwana azo bima na réseaux sociaux ndenge azo bake talié tete etalié bien etalié makasi Akostine aza capable de foutre mbongo batu basala mwano mabe. Donc mwano fazara toujours entouré. Siko lelo kobi na kwa ko s'installer na poto mais yo seka batu ba ko fanda na poto ti. O sekande kwa Belgique ti. Star afanda na poto te star fazonga. Siko yo lobi ko za star. Ozwa ko installer na poto ndeni. Yo finga batu a poto ba insensé. O finga biso ba okapi. Yo ko fanda na poto bando voyager ndo voyajaka. Muta solo o afanda na poto ko voyager ndo voyajate. Toza na misala toza na 4 semaines ya vacances na année. Et puis il faut ça la une année na musala pour accumuler ba vacances wana. Et puis vacances wana tozwango nyoso tumbala moko te. Il faut partager yango ndambu na été, ndambu na hiver sans compter ba jour férié, ba RTT o tozala kanango. Yo yebi poto yo. Yo yebi poto. Omonisko komi na poto na posa ko yako s'installer na poto to ebe kende ozoya wana koluko fanda na poto. Siko façon finga ka poto. La manière dont tu parles des gens qui vivent en Europe, viens t'installer à l'Europe, tu verras maintenant la réalité de l'Europe. Parce que vous, quand vous êtes à Kinshasa là-bas, les gens vous donnent l'argent, va acheter ça pour boire. Voyage, j'ai pas le temps. Parce que vous voyagez pas pour vous-même. Et qu'on ne pense pas que quand tu voyages sur business, les gens sont complexés de ça. Toyebi ba surclassé. Ndenge zalaka. Ozu classe ya normal. Au komiwana bo surclassé nga. Tout ça et tout. Naba mai na bino bozwaka. En force de voyager, tu peux accumuler des points pour que tout ça on connaît. Va faire le ADN. Tout ce que tu dis là, tous les vantards que tu es en train de faire, nous on s'en moque au fait. On s'en bat les couilles de tout ce que tu dis.
Maintenant, tu as envie de venir t'installer. Viens t'installer ici, tu vas venir maintenant, tu vas comprendre comment ça se fait que, comment ça va se passer. Moindre problème, pour t'en ma plainte na poto. Hein? Que papa n'a pas kate, elle est en train de mentir aux gens à Sombi. T'es nautique, papa. Elle fait croire aux gens. En tout cas, moi, suspense, moi, comme quoi Sombi n'a kuna poto. Vous blaguez avec les gens, hein? Vous blaguez vraiment avec les gens l'histoire de venir acheter en Europe. Si vous n'êtes pas utilisé par des femmes de politiciens, vous blaguez avec les gens. Voilà. Merci beaucoup, papa Natik aussi, sa live na yo. Nenga kaneb so que cette femme, elle souffre de rejet. Ya famille na ye. Te na kiti na nga pou batu ba mata. Nangi kane batu ba ke azo souffrir na rejet. Et puis tanga luka barando na batu misusu eza po a détourner a longola actualité ya Enoch. Enoch afandi wana ofandela ba Niki, ofandela ba Maria, ofandela nani mwana biso amuke oyo aza na Kinshasa. Makambo ya libala na ye ofandela batu nyonso na tourna opeso bafandele na Enoch il faut assumer eza mwana na yo test de maternité eza soni hein ya paternité on peut comprendre mais ADN oyo pardon bisous bye papa nana bisous maman Kongo na sepeli na sepeli merci vraiment respect à trop respect et puis mille excuses hein na bandeko o nyonso ba olanda nga na travers live na yo o ba mone peut-être que na garda ki silence on a koloba keza mwana na été bo continuer ko en vouloir ngate so bo solo na mutu et que poser mutu question 3 fois alobi keza mwana na ngate na ebite so bo loba nini voilà et puis bo moni ndenge bo bakate ke bato a réseaux sociaux ba bebanaka bo moni ndenge na kimi na garder respect nanga mais ndenge asali en sorte que na kolongola respect wana vraiment dodo kolobo limbisanga merci beaucoup. Merci Mama Kongo. Bon, nako matsa mutu moko pona koloba, moi mukena na pusa na idée na zalaki nango pona koloba. Omoni problème oyo, eza problème moko eza pena sérieux spirituellement. O nyonso na niveau tozo moni la makambo yo boendenga na étudier makambo yo na zomona ngo spirituellement eza tellement grave. Ezo bomba ba secret belé. Bon, nga vraiment na yebite bo sala kanenge nini ya kozala na muninga oyo ayina tata na ye afinga ka tata na ye ayina mwana na ye afinga ka mwana na ye siko yo mutandengo wana okomisie muninga eske akolinga mobali na yo akolinga bana na yo akozana bango pena bien je ne crois pas yango moni siko yo bato ndengo wana akotela bino pe poison akotela bino kisi na biloko akosala bino mabe ako utiliser ba étoile ya bana na yo ako utiliser vina yo baby parce que ozo sangana na muto yo alingi atako yo kakombo ya tata na yete ya mwana na yete ngana lobaka ba vérité po na lingaka na zaka na sanduka ko bomba te ngai na lingi mwasi wana asolana ba para na yete ti na ko obligé yo na obligé bango benga papa na yo bo solola mais tant déjà yo mwasi o blokaka papa na yo o solara na ba famille na ba papa na ba para na yo ti siko ngai muto to kute na nzela o sala ngani ozomo adake risque za ozomona déjà risque zali alors makambu mwana azo sala Enoch azo sala bo condamné Enoch ti makambu Enoch azo sala ezali ba retomber ya comportement ya Sarato la envers ba para na ye yango wana mwano azo sala donc na mukuse eloko faut comprendre yango wana ba para baloba na biso riko makambo zo sala bana no ba ko sala yo yango tomo na kango nga monso atali bona bi papa lobela ngai na fani kaka nie na lekisi pona on comprendre que mwano likambo asali na sala kango papa lobara na nga donc comportement ya Enoch eza ba retomber ya comportement ya Sarato la vis-à-vis ya ba para na ye et puis de deux Sarato la alobinde na kina monoka mama Kongo ke mutu nyonso akosalisa mwana wana vina ye ko beba to ba faire ne ko kuya comment yo ko loba ndengo wana soki yo wangani mwana soko lobi mwana na za mwana na yo te sikoyo bato ba kosalisa ye ya yo na kati nini ya yo na kati nini parce que yo zolo bakaza mwana na yo te sikoyo mwana wana bato bani basalisa ye soko lobi par exemple ba vina ba ko beba na kati nini
yango moni na lobi na bino ozomona mutu na logique akowanga na mwana eti. Alors mutu azobeta tembe ke ngai na kobonga na bino na kolakisa yo mwana osala tembe na tata na yo kolakisa tata na yo mutu wana aza prêt ya kosala tout po abonga akosala tout aza prêt ou prêt ya kosala tout. De yango zomona tango zomona courant ezoleka na mwana ote si réellement mwana aza mwana na ye pone longinga na omona ke bakokani. Si réellement mwana aza mwana na ye et que yazo wanga na mwana lingi kuto sentir mwana te eloko moko pe zangi te bozwi na ye e wita na nzoto ya mwana oyo po eza normal mutu aza na concurrence na batu akozwa kisi na ye apesi mwana nganga bebisi mwana siko mutu ndenge wana akolinga mwana wana te biso tomona yango mingi. Papa aza na mbonga bebisa bana ya kizenga olinga te abebisa mama na ye apesa mama na kisi mama na ya beba akoma limuta liboma akolinga ko sentir rien na lupangu na ye te. Mais mama ya aka na lupangu wana to frère na ya koma liboma ayaka na lupangu na ye abando ko bengana ko lingete po ayebi le pourquoi frère na koma ndenge wana parce que yoza na mbongo ndeko na za liboma ndeko na za na makamala muté mais luka osalisa ye luka osunga ye mwana na yo fo bunde tanke mama parce que mbongo nyonso yo zanango ba honneur nyonso yo zanango tangu mwana aza bien te eza soni na yo eza soni na yo nga personnellement mutu ndenge wana kokoma muninga na ngai te soko muninga na ngai il faut na conseiller yo obongisa nga na bongo bato ba vivaka na nga ba yebinga nga na kolinga jamais mwasi oyo azaka na benemi na ba para na ye naza na ba preuve la pour eko salama te nakoki pe jamais kolinga mwasi oyo na monaka ye afingaka ex na ye donc soka fingaka ex na ye donc nga pa kofinga nga donc c'est comme ça la vie est bongo donc affaire ya Sarah to la kotala ngo bien mwana oyo oui mwana za impoli na sasini na bien to kene peso ngepai mwana moko te akokondima azo souffrir na Afrique azo nyokwama amona mupoti na ye para na ye amona kambongo a voyage kakenda zonga et puis so ozo kabela ete tika ya tana vina ye mais ozo finga ye ozo benga ye antichrist mais tant ozo benga mutu antichrist c'est que yo yebi nzambo sambelaka lokolo sambelaka fo luka guérison mwana yo donc ndeko nanga Sarah tola soki pena sambelaka ndenge ya zoloba wana sambela na ndaki dernièrement il faut aluka guérison ya mwana na ye. Guérison ezaka kateke mwana ye atika ki deux fois akoki pe ko encadrer ye ko soulager ye ko luka kimia mais tango azo sala yango te c'est que ye moko ayebi likambo parce que kotala bango na photo boye ba très ali mwana kitoko mwana yo okowanga ndenge ni comment ozo wanga na mwana yo olingo linga bana ba camarade na yo. Comment zo wanga na papa na yo ozo bude papa na yo olingo sepela na mibali ya ba camarade na yo za la bien na batu mais non ngai pa na nga vraiment ça passe pas donc batu oyo bazo condamner mwana oyo bako condamner mwana oyo te parce que mwana oyo azana ye coupable ya pamba donc azana ye innocent et non quoi aza innocent kolanda makambo nga na yoki parce que nga na wasala analyse na zoloba par rapport ya makambo ngai na yoki na ona moni na ba video yango nga na zolobela parce que via Sarah tola na yebi yango te na zolobela nga partir ya ba video na zoko sala analyse par rapport ya maloba na ba video donc Sarah tola ozana selon ba image selon maloba na oyo mo lobi ozana place oyo to komono mutu malamu te nga penza na place o na kopeselo raison te sikoyo na papa conflit to pesoka raison na mwana na yo boti conflit sikoyo to pesoka ka raison ah mais non quand même mère moko boyo lingo zo batu banani olingo zo batu banani papa oya boti yo bozo fingana ba bêtise o na mutaka na yo na kolakisa mwana na mutaka la ya papa ozo ki ndenge nini otala ngo ndenge nini na téléphone. Siko yo mo peka ka conflit na mwana donc yo mto na raison mais non moko faut arrêter il faut arrêter donc na problème oyo eza problème moko eza spirituel soki yo koli mabe soki yo ba nyokola yo mais yo na tour no kolinga to nyokola batu kolinga to moni sa batu pasi non yo kutundo zo bi souffrance ngo ndenge nini ezali
babiso oyo neti nga personnellement soki na mekaka kosala effort nazala mwa motema malamu na batu parce que namoni makambo ebele ngai nayebi rejet ya famille ya bandeko nayebi rejet ngai eza na batu mosusu nasalisi na famille na nga nakosalisa te parce que nga moko naomona ndeko ndenge azotonga ngai oyo nabimini libota moko ndeko ndenge azotonga ngai ndenge azoloba mabe mpo na nga me naobimisa mbongo naopesa nazosalisa kaka mpo nayebi ke makila ya moto makala moto na mitu na bango parce que nga pere bandoko yebisa ngai ere nyonso tu nga na mwana oyo nabetami na palin koleka bana tu naza mwana oyo nasali misala na lupango ya papa na nga koleka bana tu lokola muta musala me nazali enfant na kati ya mariage enfant légitime naza enfant légitime 4e de la famille 3 liboso na nga 3 na simanga na katikati mais bata misala bana toza na jardinier toza na cuisinier toza na muta kosukula bilamba tout tokena bata misala ebe na lupango mais kokata ba fleur nga fona kata papa fatinda nga na kata kosukula voiture ne muta musala zali mais nga mutu fona sokola yango likamuke riko yakawa kobeta na beta mina nenga mukete naza le sel mwana papa na nga na mbongo na koli na famille papa na nga na mbongo na le sel mwana o ba sel anniversaire ti nga anniversaire a liboso na vie na nga mutu ko sel nga mwasi nga ba sel nga anniversaire te na yebi yango te nakuli kutu nakuli première communion muta tsombela nga blamba seli nga feti tata mwasi na nga ndoyi na nga mais tant on a eu confirmation na 8 église tala bilo musubilo ko papa na nga na mbonga zangi mbonga osombela nga biloko te mais na kenda église na lata chose ala tsanga chaussure na ye ya sika na kenda ngo église papa na nga na mbongo bien posé na ke na 8 église na zongi na longoli bilamba na ke kata ba fleur na eu confirmation na kata ba fleur siko père abandoko yebisanga boye na lingeli yo buzoba te mais siko eloko nini siko yo onga na bandaye komona tangu na ye kokola na ye comprendre ezalaki nini mutu nyonso abandoko na lupango ozali camarade ya père so kaka ye ifatuna wapi riko fa luka monanga na bandoko comprendre yango te mais après na ye comprendre yango père amonaka babiloko moko boye kati na nga yango alingila nga bajeti yanga lingila nga ba jeté noko abana tolo wana opeso maloba sikoyo ngai nakoli na bolingo nazolo bango vérité nga nakoli na bolingo bandeko na nga na ndenga mukieti mais nazwa ba retour à mabe mais malgré na pema mais nazaka na bolingo na bango oya raisonner oya ko comprendre azongi na koyamba mais nazwa mayele me nakoyi na bango te alors yo koli na pasi okolinga te batu bazala na pasi okolinga ngo te mwana za na problème te mwana yo muto ko encadrer ye omoni soko boti mwana bimi na maternité eloko mwana yeba rezaka ka libele balakisaki te ye moko komela libele mais après libele soko komozwa salite na yo okomolesa ye na yebisa yo mwana kolia akokola nango akolinga ngo donc elingi koloba nini bolandanga bien soki oboti mwana eloko mwana yebaka eza libele po tanga kobima Esther ndenge nzambe asaleli mokili mwana koluka libele mais après libele soko komozwa salite na yo oyo tobengaka kaka okomolesa ngo mwana yebi eloko ta koliango akokola nango mpa kosepela nango elingi koloba ke mwana il faut kaka yo para muto kolakisa ye muto kolakisa nzela yo muto kolakisa ye nzela yo muto za wana kobunda tu na ndenge nyonso tu po obongisa ye nga na kamoka ba papa mususu okangela mwana no kanda comme ennemi na sensi nini nga na bana so le bablo mususu bana nga ba vantiri basala ngai mais na zakatu so katata na bango ba perte ba mbongo makambo ebele yoko ndima nga na poto mwana nga na université ngana na poto na umeli na bangola kuna na yebo na koma na poto mwana nga za université ayebisaka nga minerval ezalaka $600 na pesaka $600 mais c'est par après oh, je me souviens vendinga abi mais non comment minerval $600 et puis trimestral donc na nemoko na opesa lokwa neti ba 1800
Ce qu'on a tout, est-ce que Makambango change, pour biso to longwa to nini? Maintenant, il faut vendre, il faut réfléchir, mais non. Nga monta na kina kin, ton nom on étudiant, a temo mesa moko mukie, a wita kananga, a wita este, a otanga, a temo mesa moko mukie. Na mbongo wana mukie to futa ba nerval na ye. Biso moko na tana biso pe, yaki na ngo cherté. Boy ko ba boyenge nini? Mais pona nini na bolingo kaka ya bana, mais tango na yako vérifier na simba mutu. Petit wana betanga frappanga. Mais loka ya bien aki mayela bandoko zoa. Mais na lemba ki ete, magela gangeleke ba pesa ka mwana punition, mais ba kata ka mwana contacte ko yinaye akoma soki ndenge nini. Mais non, mais non. Donc na place wana, ya wana ke de lobana batu, bokoki ko yinaye no kite. Enoch aza victime, victime innocent. À moins que bino pe ba maman oyo bozo yinenok, boza di nombre ya mitema mabe, boza pe na makambo ya mabe, kaka lokola muninga na bino, yango wana bozo ko sanga na bino bata mitema mabe, pobo yinenok. Mais non, ce qui mwana zandoki, salisa ye, luka o sambela pona ye mwana zo délivrance, sunga ye, en plus yo maman zoloba, yo sambelaka, yo ye binzambe, mais sunga mwana yo, owanga na mwana ndenge nini. Bon, napesa batu moko maloba mbango po papa ko loba nani loba mama on nani manono manono ningana na ngeza ka moi compliqué mais na ko manono loba manono omoni ba mama lokola ba mama Congo soki ngana zalaka manager ya TikTok mama Congo mbele na betie bambata kaka na live na yo noko tika na loba tika koseka omoni ba mama lokola ba mama Congo ba saratola oyo soki nazalaka président ya TikTok mbele na kangi TikTok ya mama Congo tango makambo enoke oyo yawa papa noko ya bana totia ngo moto muto ayaka ko défendre seki c'est le même personne oyo mati a mama Congo ayaka ko défendre Enoch aza mwana saratola te Enoch aza boye aboma moto wana ti lelo ti makambo ekomi ya noko soki lelo makambo ekomi ya izamba mama Congo oyo parce que tangu makambo yaka soki to telemelaka eti na suka mbele tangu musu saratola yo kisoni makambo mbele sila avant ba mama Congo bandoki ba mama eza ba mama ko bengana na communauté congolaise parce que moi sokoki koloba alelo tikala na anoti na suka lelo lobi A lobi lobi B tokondima nini yo moko yaka koyebisa biso awa olapo lai okatalai sarmwana na za saratola te lelo boye olingi ondimisa peuple congolais que moi no ya za saratola mama Congo silama s'il vous plaît na asenge skiza wala bolimbisa Okay, yesu pa awangana akotelaka likambo nga lobaka ke non mwana na mwana ya saratola te en tout cas bolimbisa ava kita sengi pardon wa sengi batu ok ça va na yoka kite ça va noko omoni mwanana mwanana azo vivre na traumatisme lokola nga na vivre kanango voilà parce que mwana aza abandonné akolaka bien te azaka kaka bongo enoki aza azoluka siko lisungi noko yoka pasi oyebaka mama no azalaka papa no azalaka kasi bawanga na yo eza mawa na pasi saratola azongisa motema parce que mutu akokata énergie soki akokata problème c'est saratola kaka ndakokata problème oyo parce que saratola azolinga asala revanche na mabe o baparent ne basalela ete mutu akoli na pasi ndazaka na motema malamu mutu akoli na pasi noko nga ozomona noko ya bana tantine nga abimisa nga rein apesi mobali na ye abimisa nga rein na nga na libumu apesi mobali nga na vivra vie na nga nyonso na rein moko kasi nasala motema mabe wana te tango nga nakomi na poto tantine nga avandaka na ndako na nga nalimbisa pe nazaka na motema malamu parce que nga nakola shege nakona na pasi na iba nasala kindumba en tout cas mutu pa loba fo yeba ko non pesinga pasi omoni ba biloko nyonso nga nasalaka na internet eza naza na éducation ya baparent te nazaka mafu naza na éducation ya baparent te omoni mwana enoki akokoma ntina niveau na nga lelo akomi kofinga lobi akozala liboma na internet obokomi koloba liboma na euta aza na mutu akosunga ye te mentalement enoko aza na mutu te
Au moins tanga na koli déjà na komi na bana bana na nga na zotala bazo soutenir nga mwa muke kasi mwana azana no mwana muke Sarah to la zongisa motema s'il vous plaît oza mama 9 mois yaze même soki ozo wangana ba camarade o babandaki ko ya ko défendre awa ba ekolo ba oui eza mwana no zongisa motema kata problème o esi na internet benga mwana na privé aza mwana na yo aza mwana ba photo ebimi to mona ba photo ozoluka photo ya maternité mwana sengi ADN kendene na ADN kasi to silisa makambo une fois pour toutes hein ya kaso komona ba mama mususu o mwana aza impoli tokomaka na bu impoli parce que toza na éducation ya ba parate lokola mwana aza mwana ya balabala lokola ngandenge na kola aza mwana ya balabala lokola na éducation okobanga nani okomona ta papa mukono ozofinga ye pourquoi parce que oza na éducation ya ba parate hein aux en éducation à parate la famille communauté congolaise to sunga mwana aza angolais te mwana aza ndeko na biso congolais papa na mama ba congolais to sunga ye parce que soki to sungi ete tozobungisa bana ebele na est noko oya biso aza envie to lingiri su to bungisa ete to sunga eti na suka soki eza ba moyen to pesa ye soki eza ko lukele justice to lukela ye na ba konzi ya mboka batala noko ya bana zelana na kota na silse na ngina shite makambo ya brinete ya jibe mpiane yaka wanoko ya bana mama colonel mimi akotelaka na kati amema makambo ya mwana jibe mpiana na ebite akotela makambo ya mwana jibe mpiana parce que eza famille eza na griffe azwa quelque chose ou bien quoi parce que makambo ya mwana Enoch il faut justice ya mboka na biso esa la musala parce que ezobimisa ba sanité na internet mabe kaka ndenge bakotela makambo ya mwana jibe mpiana bakotela na makambo ya Enoch parce que ye peza congolais aza mwana noko nazoka kanda na chite merci ça va merci koko topesi mama nani Naomi fungula micro Naomi je crois bien fungula micro na yo akewa Naomi toela ta fungula micro tozoka yo bon nani don Noko s'il te plaît une seconde seulement pardon naebi na matina sima bato une seconde je viens répondre à la dame qui vient de descendre na yebisi ko sengi pardon pour le kwango abi oui te naebi kazana se ayokanga oui, il n'y a pas de souci, j'ai tout entendu. Voilà. Mais Nangi quand même Ayoka. Parce que Tozar a déjà opposante, hein. Donc, voilà, je comprends qu'elles disent comme ça. Que Ngamtu, na frena ki makambo oyo tango ebimi. Oui, je me rends compte. Parce que Batebele ba sous-estimaka ba niveau na biso na ba réseaux sociaux. Je me rends pas compte que Batebele bazelape ba analyse na biso. Oso comprendre. Voilà. Mais je tiens que Batouba comprendre. Quand tu parles bien à une personne, li kamboune yé na réseaux sociaux. Et bimi lokola ba blague. O solo li na mutu. Mutu alobi te mwana nanga te. Oso comprendre. Ouais. Comment je peux imaginer qu'un mort et ça, le loko na yo vie rigo, peut-être les gens savent pas que toi et moi on se connaît personnellement. Que si aujourd'hui j'ai un problème, tu viendras chez moi. Dans ce cas, moko e bimi songa, okoya kokote langa live vite. Obana boso ko benganga. Que Mama Congo Nadia, il y a un problème comme ça. Na koki ko imaginer mutakoko wanga na mwana te. Je l'ai pris au sérieux. Mais je vous informe que par la suite, tant Enoch a kekin, deuxième tour au mona ke Enoch na kin, azo ganga, maman, tout ça la bateste, naza awa, son amon a noté, j'ai contacté les gens. Colonel Mimi Obino bozo ganga wana, j'ai eu à contacter Colonel Mimi, nabi mais nazo comprendre les situations te. Boyaki makamo Obino boloba awa, moi j'ai fait ça. Mais nazaka obligé ko na réseaux sociaux te. Pour y lobi nanga keza mwana nete. Nga nzimeli ye. Mais na comment tala makambo ele kana réseaux sociaux. Bon mon que après na bano ya nanga susute. Mais tozo tala. Tout autant Enoch auti na auti kin. Tanga zo bela mama ne naza na bandal. Nga na contacté batunga bi mais na omona affaire bizarre. Na lukina bato ba yebi papa sango wana.
pona etindela bango maloba me mutu na bino makambo ya marie yaki awa alataki yango etalaki ete comment mwana azo réclamer mama moko te papa na nga rigo fo bazala au courant parce que babiloko mosusu ava to na miso ya bato boye nasololaki mpe na sete mpo na okomprendre te eza histoire ya famille moko te mpo bato bazokeka kaka mama Congo oyebaki te nayebaki te danono mama Congo tosala boye mpona bato banda danono tanga mati nga na explike ke avokita te nalobi mpo na danono te te nalobi mpo na danono te nayeka koexplike oboni façon danono mpe asiliki ke na ebandeli soki nayaki eza normal. Oui, je comprends. Banda tout banda depuis la banda qui depuis la banda qui parce que na tango wana bango banda ki yango soki oui papa nanga na koki koyeba te la vérité papa riko yo zaka mutu oyo ozaka na ba mila bato baswanaka te na koki kondima te ke mba moko mwana moko abimi ke aza ya ye Verigo te Verico oui Rico ata Rico ezaka ye pardon debisa papa omoni na ebandeli to bato bakoswana bato ebele baka na lokuta ozo comprendre nga ndenge ye abetelaki nga ebimaki lokola bato mo baza na problème na ye baolinga baosali ye na réseaux sociaux bazolatise mwana moko boye ozo comprendre makambo ebanda na TikTok te euta na YouTube euta na bamura na bajael ebimaki na cadre koswana ke obandona bana osundola bana comment je peux imaginer que moi si lokola Sarah a abandonné moi na même moi et de temps a commis qu'on se reprendre ça me dépassait papa Rico ozomona ça me dépassait tant moi no akitiki ni deuxième fois na benga colonel Mimi na bina comprendre makambo moi no te nazomona ngo lokola blague abina nga ke naza susu na poste bato bobe la colonel Mimi aza susu na poste o azalaki na ngote yem taibisanga ke na koki kozwa dossier ote akoma côté ya hôtel de ville na protection ya environnement ozo comprendre donc bato bokoki ko en vouloir il faut bo comprendre que tango solaka na mutu ya lokola mwana moko azoya papa Rico oza mwana naza mwana na yo oza papa nanga yo lobika za papa note nga na bengo bite mama Congo yo za petite nanga nazo yebso ke wana mwana nga te il faut na ntima bolimbisanga penda mutu mususu amata te to te naloba ti lobi te na tiki na nga me mutu moso amata na kombo na nga te pardon nalingi na nga te pardon nazali na kointervenir mama Congo komi tungisa matenga naza na kointervenir ça va bon donc bonsoir oui bonsoir Rigo Jin bonsoir en fait moi je peux dire que problème oyo ya Sarah tolana mwana na ye eza kamuko eza normalement eza problème ko faut traiter yango na eza na batu na ba réseaux sociaux oyo eza na batu basolaka direct na Sarah tola boy qui peuvent bien parler avec elle ko vandi ça y ko conseiller que à traiter problème oyo na mwana na ye na ndenge moko na ndenge famille. C'est pas dans les réseaux sociaux comme ça parce que dans les réseaux sociaux, tout le monde qui se dit influenceur, parce que ce ne sont pas des exemples. Baza ba modèle te. Vous voyez? Bango nyoso ndenge bazala ka on influenceur parce que ce sont des destructeurs de mœurs. Bazala ba exemple ba ko pesa na batuté. Donc batika biso kimia na ba réseaux sociaux ba lobela ba contenu mususu mais sauf kozala influenceur s'il vous plaît. Parce que kaya oyo sikona eza kaya ban e banda kala mais moi na mama na e bazo kanate e bimi suki ndenge ni siko moi na wana ça signifie s'il faut que na fond ya problème mama oyo ça signifie que aina mwana oyo depuis son enfance parce que moi je ne pense pas que moi na botami na niveau oyo qui des fois yoko comme on a na âge moko déjà mature na on se sent que comme on a âge moko mature. Mais si avant ya kokoma deux fois moi na oyo vie na ye naissance na ye abanda ezala ki nini ça signifie que ba maman oyo bango ba négliger ba boti oyo ba négliger mwana na bango ya na façon moko fuko luka ko mela bango pona ko luka ko ba résoudre problème ya mwana na bango oyo vous voyez ça va kasi moni yango
Oui, yango moni sikoyo nazo koloba wa maloba nazo loba nazo sale pe appel pona na faire réfléchir ye ke abonane mwana te abana no kotala ye moko abana no kotala no ye moko amona ke ye pas akina ba problème na ba Bonsoir, papa. aluka arranger yango na ba parents na ye puis alandela mwana parce que mwana ana problème te mwana za innocent ye muta pota ki mwana ya za mukolo mwana te me nga na yebi na mokili oyo bato kutu bazala bakolo bana te me lokolo deja azoka mwana moki abokola mwana wana basalisa bana wana baeda bana wana po mwana na bengo deja mama avandaki na yo amesanaki na yo nazolo bango parce que ngai pe naza parent na bokola pe bana oyo ya ngai te na boti me nazalaka na bango contact ya bien ti lelo Voilà. parce que si to sala mwa lien moko wana donc ils a pas si pona katango ils a pas si. Donc c'est tout à fait normal. On a ça appel bongo. Merci papa pour l'intervention là yo. Merci beaucoup. Na sepeli ma Mireille Pangaloba. Fongola micro na yo. Na lobby boya papa bonsoir. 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 Bonsoir Toto. Yariko na lobby boya. Problème est Sarah il faut andima Enoch. Sarah il faut andima Enoch pour aza mwana na ye. Omoni nde toza ana ngola réalité angolaise mabe mwana so azaki na niveau Kinshasa mwana nga koma na niveau wana te ana tout aza na bien te angola bana bazobeba makasi noko biso toza en Angola toyebi ba réalité Angola. Sarah a mema mwana na hôpital soka boy kaza mwana ete akode domanger mwana wana po mwana na za makila na ye nga ana wenzangola ana kikolo na sina yoka lisolo Vous comprenez maman dans Angola moi réseau wana mwana na pobino bozo mone na nini nga na sina mona ye boye na misu na ngai. Ah bon? Soko moni mwana ana boye na misu noko riko bakoloba na yo te aza mwana ya Sarah.